Shalom, bonjour, ainsi que mbote na bino nyonso bato nyonso bozolanda ngai pe biso na ntango oyo esika wape na ngonga oyo vraiment nzambe wana lisusu ayeba kopambola bino ya mingi ainsi que pour votre présence dans cet lieu et puis pe kolanda biso sur na kati ya média parce que la vie lobi ete je suis dans la joie comme on me dit allons dans la maison de l'Éternel, je suis dans la joie. Alobi tazaka na sengo siko alobi na ngai ete yeba kokina ndako ya papa bien aimé. Ndako tokendaka ezali ndako nganga te, ezali ndako kisi te, mais ezali ndako ya Nkolo Yesu. Et c'est pour cela bien aimé na nuit ya lelo précisément na 12e jour na biso oyo ya prière pe na 12e nuit oyo tokutani susu donc bien aimé. Tout le monde a 12, il y a 12 autres, tout le monde a sous forme. Il y a 12 tribus d'Israël, puis 12 apôtres de Dieu. Au bas de la Kisabiso, 24 chiffres, 24 bien-aimés. Donc c'est pour cela, dans la présence de Dieu, toutes les choses, ils ont la signification, ils ont la élément. C'est pour cela, pourquoi les lots, tout qui est dans la présence ensemble. Nous voulons dire à Dieu merci pour na alekisi biso déjà la moitié à prière oyo soko sali 21 mois 12 okomona ke totikali au moins na 9 jours donc Nzambe asali biso vraiment grâce pengolu yango wana toki ko accéder te kamba mona prière komba to buka to kwisa mais bien aimé to kota na présence ensemble tokende opesa Nzambe wana merci pour na pema o apesi biso
tokende kopesa merci parce que azali nzambe, tokende kopesa merci mpona bolamu na kati na biso, tokende kopesa merci parce que aza vraiment fidèle. Bien-aimé, tala oyo nzambe asali kati na biso mingi na kati ya losambo oyo nzambe avisite bango mpe nzambe atiaki loboko mpe nzambe asiste bango mingi bamoi loboko na nzambe na kati ya priere oyo mpe nzambe azokontinue kosala mpe asuki wana te akokontinue kosala ya mingi. C'est pour cela bien aimé ntango ozopesa ensemble wana merci ozopesa ye merci mpona signe ya reconnaissance, ozopesa ye merci na oyo asali kati na yo bien aimé. Kopesa nzambe merci, ce n'est pas discernement soki apesi yo mapangu to apesi yo mituka. Non, topesa nzambe merci premièrement parce que asalaki yo na elilingi na ye, asalaki yo na image na ye, azwi pema, azwi souffle, atie yango kati na yo. Yango wana ntango opesa nzambe wana merci, fo monaka ke oui, nzambe wana azalaki na bolingo, andimaki ete komi kaba, komi pesa mbeka po ete kobikisa ngai na yo na bisika oyo. C'est pour cela, bien aimé dans le Seigneur, tango zokota na prière, banda kotala nini o nzambe asalela yo, nini o nzambe amarka na vie na yo, soki pona pema oyo apesa bien aimé, prier bondela pona yango. Yebisa nzambe na tondi yo kolo pona pema oyo pesi ngai, na tondi yo kolo pona vie oyo pesi ngai, na tondi yo kolo pona santé oyo pesi ngai. Dis adieu na nuit ya lelo, na hésité te, na fongoli monoko na ngai, na yese pa na yo, na belemisi pa na yo, pona kopesa yo merci. Ozopesa nzambe merci parce que nzambe akelaki yo na elilingi na ye. Ozopesa ye merci non parce que apesaki yo mapango mituka. Ozoyebisa nzambe merci parce que asalaki yo moto na elilingi na ye. Yango wana ozopesa nzambe merci. Tala akombe de fois nzambe anza malamu. Botamaki na ebele na sena mokili oyo ba camarade bandeko bokolaki na bango mais bokomi un certain moment omoni ete ba camarade wana bandeko wana mingi basili kokufa, mingi basili kobela, mingi bakoti pe na kati ya ba prison na ba boloko, misu pe na kati ya ba morgue tango oyo batie na kati ya tiroir. Zoto wa bande kosala fière bakomi kotombola yango bakoti yango na kati ya tiroir ou eza na kati ya congélateur na kati ya frigo malili po ete mutu akanga ba glace po mutu apola te mais kasi suka nango mutango akopola ne kaka. Bien aimé pona kotali soki nzambe apesi yo pema ezali te eloko oyo ezali hasard. Alobi ete na mokanda 123 alobi ete l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Nzamba zali berger ya solo, mobateli ya solo. Pona yeba kopesa ye merci, yeba na kocontempler to bandi prière oyo na premier jour. Kino lelo oyo na 12e jour ndeko eza na ba force na yo te, eza na makasi na yo te, toleki la moitié ya 21 jours, tokomi lelo précisément na 12e jour, nzambe wana abateli. Nzambe wana apesi biso pema, nzambe wana alingi biso. Yango wana bien aimé tokende kobondela naza ko exauter obwe po oyeba ndenge nini ya kolobela nzambe. Tango opesa nzambe merci bien aimé, otala voisin na yo te, otala camarade na yo te. Bien aimé salinga sengo namoni artiste moko na yebaka ye na mokili kutu akutaka nde ngai oyo moto oyo nazali kosala na mokili nga na bongoli motema ye na mokili atikali na mokili mais namoni ye lelo oyo ye pe abongoli motema. Bien aimé eza grâce, eza ngolu bien aimé, c'est une grâce à ne pas négliger. Tala bien aimé, ce n'est pas facile hein? Moto asali mbongo artiste monene ayebani na mokili na monde entier ba bien na musique romantique na musique ba amoureux ba bien na rumba mais mutu wana andini atika ba vigno sowana atika ba j'aime nyonso wana atika même valeur o bande ko pesa na mokili po akende ko s'attacher na ya Yesu. Bien aimé, so mona Yesu oyo za légère bien aimé. Tikana bisayo mona kata ba paye oyo mutazalaki na kisi atiki ndumba atiki bozui mais po alandaka ya Yesu. Bien aimé, ezali azarti, ezazarti. Peut-être yo koza ko arriver te ko pesa nzambe merci parce que autant la vie non actuelle mais tala ba o azobonga bitema jour et nuit. Okomona ke ba wuti na ba vie moko tantôt oyo moko lekana ngoti mais nzamba salinga na faveur tokuta na 0 heure oyo
na 12e nuit oyo na kati ya losambo 21 jours oyo bien aimé eza facilité ce n'est pas facile tozalaki na ebele misusu bavoyage misusu bazwi bambiskade baye te na bisika oyo bien aimé me nzambe apesi yo makasi ndenge oye awa eza parceke nzambe aponaki yo ndenge oye awa eza parceke nzambe ayebi yo ayeba uta bomwana na yo alobi ete je te connaissais quand tu étais une mince forme avant kutu okota moment na yo nzambe ayeba ko déjà bien aimé banda komitala ministère oza nango badon oza nango yo mto sengaka yango yo mto lukaka yango nothing nzambe nde apesa yango don likabo akabeli yo aofri yo yango siko mpo na yo pesa ye merci mpo na yo tonda ye estce fo baforce yo fo batindi ko na makasi non mpo na opesa nzambe merci malamu esengaka na motango ozobondela ozongi na image na yo ndenge obanda commencement ya vie na yo banda na le début le commencement nde kotali soki oui Dieu est grand tomonaka grandeur ya nzambe to tomonaka ke au commencement Dieu créa c'est pour ça tomoni ke oui Dieu existe il est grand parce que au commencement nzambe asalaki sikotala na commencement na yo qu'est-ce que Dieu a fait pour toi nzambe azwaka yo wapi ozalaka pécheur ozalaki ndumba mobomi ozalaki coureur de jupon mais nzambe alongoli yo amemi yo na œuvre na ye nzambe alongoli yo abendi yo asali yo mise en part bien okomi na Canada okomi na Amérique okomi na Europe olongwe mboko ozalaki na pays mosusu étrangère bien aimé eza na force na yo te c'est par la volonté de Dieu. Moto asombi visa, aza na passeport, afuti billet avion, mais comme okola mata na avion, moto akwati motema, moto akufi, oleki moto na nini. Moi na préparé examen, atangi. Et comme il y a ça la dissertation, a ça l'examen final pour na topé à réussir. Oki na tongo moi na kufi. Mususu o nga mona zala témoin époque na ngai tant on a présenté na camarade de belé muto abimi lauréat baki otalela bimi lauréat kuna ye na morgue muto koto lauréat bimi mais kuna ye na morgue amoni ata pourcentage na été bien aimé nzambo sala ba merveille ya makasi c'est pour cela c'est la mingi ba dekona biso wazana orient bazaka souple na ko remercier nzambe. Vous voyez que bon, ça a trop basé la bisika pour adorer Nzambe, pour se plier. Pourquoi? Bah, comprendra les merveilles de Dieu. Pourquoi on dit que bah, malgré que vie on passe partout, mais si on t'a dit bah vie en Europe, Amérique, dans un pays nous sommes différents en Afrique. Vous savez que le milieu sur le col à Golia, vous savez que c'est un peu atteint, c'est difficile, mais c'est un peu facile par rapport à l'habitude en Afrique. Otali pour soi mutu otali vendre la mutu mona ke mutu wala à chaque fois pour na pesa nzambe merci à hésiter na eloko te pour sur atali Afrique atali na bango kuna na Amérique na Europe lobia oui il y a peine Amérique il y a peine pays mususu o bazolila bazonyo kama mais tout le monde dit que ce n'est pas la grande partie de quoi en Afrique au moins en Afrique ça ils ont 5 pays où va progresser bien mais les restes tikali wana ceux qui paient 47 nyonso wana na kati ya shit tala na famille na yo okomona ke ezaka na motu moko to mibale oyo nzambe atombola oyo asungaka famille oyo mpe soki aza na poto soti oyo aza na bafere soti oyo mpe ndi asalaka me tala bino nyonso wana oyo kotikala ekoma kaka ngri ozela code ekoma kaka il faut senga osala lomone ozomona te ke eza na eloko moko eza na kati wana. Oh, peut-être ceux qui comprennent dans le logo, Dieu peut te faire grâce. Job appelle ça dans les métiers. Est-ce que bien? Job appelle ça dans les métiers. Parce que merci, ils avaient reconnaissance. Quand on le dit que Zambia appelle ça, Zambia boto, ils avaient reconnaissance. Parce que ceux qui appellent ça dans les métiers, c'est ce qu'ils ont reconnu. Mais tant Job a reconnaître que oui, nazalaki moto ya bozwi nzambe azwi indaki bina zana façon oyo bien aimé tozana mingi ya bisa mokili oyo nzambe atombolaki ye mais tant nzambe azolekisa na étape ya brisement ole a reconnaître yango
akomi kosala lokola moto ayebi mingi lokola moto moko oyo badémon. Non, accepter. Seigneur, c'est toi qui m'as donné, c'est toi qui as coupé. Seigneur, nasala nini, nasala nini. Bien aimé, soko tangi na mokanda somme. Au moment que David a parlé trop sur les donc mingi na merci. Et puis mingi na repentance. Pourquoi? Atalaki awutaki na zamba, abokola ba meme, bantaba. Mutu sola bantaba. Imagine que mutu abokola bantaba, bantaba zan sola mabe makasi na bangulu. Mais mutu wana aya kofana pembeni wala sola ndenge. Mais nzamba zui mutu abongo na sola bantaba. Akotifié na palais royal. Bien aimé. Nzamba saela ko ya mingi mais ozwaka tante ya ko donc omona grandeur ya Nzambe. Bien aimé, obimaka mboka soit ya Congo, Rwanda, Zambie, Angola. Pour nous comme un pays oyo bien aimé, na frontière oyo lekanaki wana. Eza na mingi bakangiye aza na documenté ya COP, mais aza na document valable, na visa ne valable, mais akomi kuna bakizi ateka drogue, bakizi ça la trafic à bateau, mais atikala jamais ko sala eloko wana. Bien aimé, oleki bato wana eloti. Pour na repesa Nzambe merci. Et c'est ngana muto azwi makiti atie avandi. Abandi komita. Est-ce que muto ngana zali? Na muto nazali lo. Tuzandenge moko. Tolobelaki yango sur les vieux hommes na se convertir na naître. Siko ta vieux homme ozalaka wana. Moto akala ozalaka ozalaki parler. Na poto poto. Na muto ozali lo. Ozomwa te qu'il y a une différence. Na famille na yo ozui grâce te. Bozwa un ministre na famille. Bozwa un ministre na famille. Mais Nzamba sali yo ngolu abengi yo apôtre, abengi yo prophète, abengi yo évangéliste, abengi yo pasteur, abengi yo docteur. Oza un ministre de Christ. Mais Nzamba bengi yo. Na libote na bio ozaka na ministre te. Mais Nzamba bengi tant que ministre. Lorsque ministre on Nzamba bengi yo na likolo ebio lokola ministre. Mais lorsque ministre oya sama bele awa, ya za limité ka pour na bele ko. Mais kuna likolo Nzamba yebi yo. Ebi ke oya za serviteur na ngai. Oya za mon enfant bien-aimé. Bien-aimé. C'est très important. C'est très important. So taliete le miracle makasi ya minene oya Yesu. Isaki nde merci. Devant la tombe de Lazare, Christ a reconnaître Jean 11. Obina yebi to yokangai. Oui, il est reconnaissant. Osa il a ngai, ole sangai, ole tsangai. Nayebi que pe sangai. Moto oya zalaka reconnaissant te na vie na progresser ti. Mais reconnaissance wana liboso, il faut oyeba yango dans la présence de Dieu. Zamba sel rabiso biloko mingi mais biso batozali ba ingrat. Tu peux imaginer au sein d'un bénéfice que $100 mais sur la pression au sein de l'électricité. Comme bon on mouké boy. Bon bon l'audier mais yo no senga kimbongo wana. Tanga pression comme iso ka bona nzambe. Tozomona. Tozoluka lelo oyo na te ya malamu, na prophétiser malamu, na yemba malamu. Mais donc on apesi ya muke wana, ozomona ngo muke. Ozo reconnaître yango. Lelo ba okomona ba jeune belé, nzamba apesi grâce apesi donc. Olé à se contempler na nzamba apesi. Otale muna. Vous avez reconnaissant? David était reconnaissant. David était reconnaissant. Liboso Saoul abinzambe oyo abikisa ngai abundela ngai na pati ya l'os na griffe ya lion. Je sais que ce Dieu là azana makoki ya kokwesa Philistin oyo. Pour Nzambe asala biloko minene kati na vie na yo ezosenga te ke po buka bamira Jéricho la reconnaissance.
Christ alobi yango moto oyo ebi ko gérer biloko ya mike akozala pe meilleur na biloko ya minene eyaki te kaka oyo mbongo toni te oyo nzambe azopesa eske ozorekonaître yango lolenge osalelaka ye lolenge oyembaka lolenge oyexotaka lolenge obondelaka eske ozalaka na esengo ya ekosalaka wana nzambe alobaka pamba te pourquoi alingi natingama na point oyo nzambe alobaka pamba te alingi obongisa point wana bongisa yango so bandaka kopiétiner yango lelo oyo changer comportement ata balobi oyembaka mabe oteyaka mabe o bamessage no yaka ya lokuta o yo ozala no avantige bien aimé soki motema na yo oyebi ke eloko osalaka wana ezalaka volonté na yo te bien aimé mpezalaka nzambe merci kumisaka ye tu fais pas pour les hommes mais tu fais pour Dieu tala na famille na yo tala na libota na yo tantôt oleki na vie ya pasi baboti no ozalaki na mbongo te okoli na vie ya pasi kolia na délestage kolata na pasi mais ozomona ke nzambe apesi yo makoki kaka okomi ntina age oyo oza nango oyebi souffrance uta bomwana mais nzambe akomi solo mpe na 20 ans 30 ans eza na force na yo eza na makasi na yo monguna bandi kobundisa libota na yo yo moko obeli combien de fois combien de complications oyo omonake wi okomi mpe na okufa lelo pesi okufa okufa omoni ke bosoki omoni boye bu na maboko ya immigration awa tokangami tokende wapi mais nzambe abengi le multisystème bisika moto ase limité ya yasali nini abangi ekozwa relève barelève oyo nzambe azwa na vie na yo est ce que déjà reconnaître yango na vie na yo nous les hommes biso toza ba incrédule yango un jour ezalaka na un président africain batuni mwasi na tv mobali na yo asalelaka nini mobali nanga asalelaka nini te mwasi ya président un grand président par l'époque asali 32 ans de pouvoir mbongo aliseki te mwasi na ngai asalelaka nini te donc ingratitude ya bato ebanda uta kala so omoni ke même ntina jardin d'Eden ke soki Adam kwesamaki c'est à cause de la manque de reconnaissance abosani ke nzambe apesaki nyonso presque na jardin mais sauf eloko moko nzambe apesi yo 99% kaka likola 1% ndoni oyo ndingo trahir nzambe ndeko ingratitude ya moto ebanda depuis na premier motu papa na biso ya liboso Adam oyo alivre biso na masumu Christ aya couvrir eloko wana bien aimé oyesanga te ke ono frère Paul aloba bwira apesanga na mekisa solo tala mekisi opesa na église so apesi requête oto opesa na mekisi obandaka wana obeti munoko okomisa wana lokola théâtre le rôle à gémeur boy et puis on appelle ça merci il y a des sujets où dans mon amour c'est très important dans la vie à Moutou et ça merci dans la repentance des sujets où on est dans ma coquille on change vie na yo soko tosi yango parce que Christ est dans une map pendant poisson tant lui papa je te rends grâce avec être dans beaucoup mira Jéricho on a dit moto jamais je te rends seulement grâce automatiquement ma personne qui on se sala qui il s'est multiplié liboso tomba laza abi oui ça il a la simana bini Lazare sort du retour aussi kuzo ande ko leso Lazare a senti nous to Lazare nyama nyonso a déposé musula pe zalaki juste un mot parole que d'entendre bien aimé toke bondela toke le bilan nzambe na éviter nazala posa ta koyoka yo o crier to ganga nazala posa ke osala conversation nzambe ato so na nzambe so moni mo va na sie papa
naye pa na yo po osali pour la ngai eleki ebelo nayebi un jour na 2002 nazalaki interné nazalaki hospitalisé bazongisanga makila na pensaka te ke lelo wana otema azala motuko nzambe ntango azoyoka bongo epesaki makasi obi oui j'ai un enfant nzambe adéfendra Job parce que Job anda kobata témoignage ya nzambe nzambe abini asami ayebisi lucifer mineke etala moto wana aza lesene moto oyo ngai na apresiaka aza intègre aza digne nzambe oyo défendre motu beleni nzambe oyo défendre motu pourquoi bien-aimé zala intègre na mpoko lelo zala intègre na poko lelo nayebi te soki oloba nzambe nini zwa position ya malamu tolobelaki makambo etali la modération donc un modérateur de combat tolobaki tokotinda motu te abondela na makasi na ye na volonté na ye te motu fa bondela par rapport à oyo ya comprendre so comprendre tobondela te nini oyo comprendre par rapport à l'exaltation qu'est-ce que tu as compris na enseigné te na pesika na exauté kaka po oyo asengi naloba yango nayebisi bino okoyebisa nzambe wana nini tobondeli na kombo na Yesu masiya Nous voulons que ce soit un moment où tu affectes nos âmes. Nous voulons que ce soit un moment où tu affectes nos esprits afin que nous soyons transformés. Réponds sur nous ta gloire. Déverse sur nous cette énergie créatrice, ton onction. Nous voulons te vivre, Seigneur. Règne au Seigneur.
Pêcheur, merci parce que tu es Dieu. Pêcheur, merci présence à Dieu. Merci Yahweh, parce que tu es Dieu. La personne merci Seigneur. Parce que tu es le roi des rois. La personne merci. Ya solo zomol de la malamu na kombo na Yesu. Na moni ete ya solo olime kofongola motema na yo. Bono tali sanzambe que certainement ele mobateli malamu. Mais azwengi sa prophète Esaïe, alors bien Esaïe 59 le verset 1er, le deuxième verset. Alors bien te nanzambe na bino makoke sininga ite. Non c'est limité te, alors bien te oui. La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Yes doit affirmer par le non, non, bien-aimé. Zambazali incapable de
Zamba zangi makokite peut-être yondo mona kenzambe a se limiter yondo zo limiter nzambe peut-être zo mona kenzambe osala te yondo komisa ke ponzamba osala te pourquoi lobi na biso na Esaïe parce que la désobéissance est aussi coupable à l'Holocauste yango na poku alelo na tsongo alelo bien aimé na yebite na libota na yo to na bana na yo to na vie na yo okoyebisa nzambe nini parce que eza na mingi na sia mokili oyo baza kovivre na kati ya bakondamnation na kati ya balien na kati ya bapeshe mosusu oyo moko oyebi mutu nango na makolo te tomoni ete gafe ya Abraham et apporté Israël 400 ans à malédiction. C'est Abraham qui a péché. Et ça qui Israël était. Maintenant, on va punir la descendance. Pourquoi Abraham était déjà béni? Donc, il veut dire quoi? Tantôt, à l'époque, aux Ali, tantôt deuxième génération, troisième génération. Au bozole kana châtiment ya mabe ya bakoko na bino, ya baboti na bino, ya ba grands-parents na bino, bien aimé. Alors, bien aimé, le pardon est une prix qui nous libère. Le pardon est la puissance ya monene où ils ont libéré mutu. Tous ceux qui va opprimer, tous ceux qui va condamner, na sila mokili oyo, mais Yesu Christo acceptaki ba beta efimbu, ba cholaye, ba tieli kongana mopanzi, mais pour être pardon wana elata accomplissement. Tant mon zamba tangisi makila na ye, tant waleli na ngomba Golgotha, à travers ma plaire na ye makila na ye, et to moniete tu es kolimbisama. Alors bien des Colossiens, attention le bien été, oh, Christ a effacé toutes les actes qui a été ordonné, mais bien aimé, réclamation, likamboalien, et ça likamba jour et nuit, parce que aux hommes mamakila, il y a boti na yo, il y a koko na yo, ou eko réclamer yo à tout moment, na air nyoso, mais bien aimé, le lengo za awa. Osengama na nzambe na yebite oza lié na nini peut-être oza mutu moko ozolinga otika kindumba mais ozokoka kolâcher yango te parce que na motema na yo ntango okende na prière repentance obombaka biloko mosusu esalanga mpasi mutu abomaka mpona yebisa nzambe ke naye liboso na yo naye kose repentir mpo naza criminel mpo naza assassin mais olabimisa ngo wana omoi mutu ameleli yango mbondo. Bien aimé, tant qu'on met la mamsou, le péché mbondo, to ozo couvrir la péché na yo, tu fais quoi? Oza ko s'écarter kana nzambi. Moto nyonso ozo ka péché na ye, akomi bo ajande to ko bercer yango lokola bébé. Donc automatiquement oza komi kabola na nzambi. Oza komi pesa distance dans un mot. Bien aimé, bisike zoamio, na ebité, oza lié na kindoki, na kindumba, na inceste, na masturbation, na forme ni na péché oza lié na yango. Na kati ya idolâtrie na ebité. Obi pesa na kati ya péché nini. Omikota na eloko nini. Bien aimé. Alors bien aimé souhaite jusqu'à présent azo condamner Moutouté. Azo juger Moutouté. Mais après si on le temps de te repentir. Bien aimé, na 12e jour oyo, tout le monde était Christ azo qui les 12 disciples. Oh mingi bazalaki ba païen. Bato masumu mais Yesu tanga bengi bango asangisi bango ti bakomi bango ce 12 complet. Donc, atalaki ba faute te ba bena bango te acceptaki bango. Christ alingi accepter mutu mona poko lelo. Christ alingi a libérer mutu mona poko lelo. Christ alingi a racheter mutu mona poko lelo. Christ alingi ete a longola bino na kati ya condamnation na poko lelo. Christ alingi ete a pakola na futa na poko lelo. Christ alingi ete na 12e jour oyo a accomplir chiffre 12 na vie na yo. Christ alingi ete na tongwa lelo aeba ko réinitialiser nyonso oyo baki na vie na yo. Mais ici fi na yo la reconnaissance. La reconnaissance. Christ disait aux hommes, aux femmes, vos péchés sont pardonnés. Va
et ne pêche point. Bien aimé, pour Christ a opéré miracle, a aussi dans la moto fongola motima. Bien aimé, il y a la foi, oui, n'a boité, mais il y a aussi la foi vaine. Il y a aussi la foi ordinaire. Il y a aussi la foi normale. Mais étant que moto ose ma marque à Jésus-Christ, bien aimé, n'a pas ça dans un sujet belete awa. Awa, il faut oeba ko solo na Nzambe. Ici to solo. Donc ozo bete na Nzambe di solo. Nzambe talanga yi. Soki awa na za suna communication na yote. Eza parce que na komi moto o na zolanda nzoto ya mwasi. Soit na mitiki na kati ya impudicité, soit nga ndeko mwasi na koma kosala ba avortement, na koma komela ba pilule, na ndima tonga vaccin pona mema zemi te. Nzambe yango na moni ke ezokabola nga na yo. Soki yo ndeko mobali, lukuta koyiba, escroquerie, combien de serres oyo sakani na bango bien aimé. Ici, on a la monoté parce que, oh, après Awa, le Dieu aux la ministre, ok, ça la œuvre de Dieu. Mais ceux qui n'ont pas le bondo, n'a beaucoup la qui sont bien aimés, autant pour la mabé. Christ, abandonné ko beta fimbu, mais autant ko mole mabé. Si ma fimbu wana, bandé ko peut ses raisons. Bien aimé dans le Seigneur, yo étant que jeune, étant que maman, étant que papa, ici ko soyo kangai, Zamba pesa yo mbongo, Zamba eleva yo, mais ozo maltraité bana bandeko na yo. Oza na bana oyebi ke baza pauvre, ba otanga te, mais Zamba pesa yo makoki ya kosunga. Zamba eleva mutu parce que dit que bisika moto na zaleli il y a des pauvres. Soki Nzamba tombola ki Joseph parce que comme à l'époque moko Jacob akokweya. Amen. Si moyen kozanga eloko te, Benjamin kozanga, Nzamba tombola ki Joseph pour ete ayeba kosimba kosupport ba frère pa ndeko na ye. Nzamba salaka eloko nyonso na ta convenable. Mais siko banda komitala, Nzamba pesi yo doa koyemba. Apesi yo ministère. Yo komi kozwa ministère, to komi kozwa mbongo apesi yo pona o manipuler batu bine. Pona o utiliser batu. Yo pour le pesa mutoloko soki mwasi, il faut sakana na ye nanu. Il faut yo kana no sura ndoto na ye bi. Wale zali sunye ndenge nini? Yo pour le sunga mona ndeko na yo, il faut finga yo silise valeur. Okomise lokola bonne lokola mwana mosala. Okomise lokola esclave, aussi si non valeur apropesi mbongo, apropesi bile bien aimé osunga te. Amen. Osoba ka semence likola mabanga bien aimé. Non ta liso parce que Nzamba zoloba. Yo ka bien aimé. La prophétie excellente, c'est dans la parole de Dieu bien aimé. Alléluia. Bien aimé. Reconnaissons nos fautes. To bénéma la présence Nzambe. Alléluia. To ebisa Nzambe na éviter. Et après on a le béli awa. Oza côté ni. Bien aimé. Ici banda ko sona Nzambe. Na yebi ke zanui. To mataka. Mais ce qui nous a zongi biso la supplication, c'est qu'il y a quelque chose. Ils ont pour na mutumo na bisika oyo. Bien aimé, ils ont pas si pour na o vivre le beau Nzambe. Ceux qui osent continuer kozalaka la vieil homme, c'est difficile. Lorsque vieil homme le bini, yo mutu tango ndimela ki Yesu. Na mokilo zalaki ndumba, ozalaki magicien. Mais tant on dit meli Yesu, olotika magie, olotika kindumba, on dit meli Yesu, na caractère lo yakala, na vie na yo ya mokili yakala. Tina musala Nzambe, ozana yango. On dit meli Yesu tembe nimi. Osaka mutu moko changer na te. Yaka nde okomi ko manipuler to pe ko utiliser kombo Yesu. Pona osala busoba na yo. Bien aimé, a to encourager ma bete bien aimé. Awa okofongola monoko okotalisa Nzambe na point nini bisika nini oyo kwesamaki oyo bungisamaki bien aimé soki eza libota na yo oyebi ke oza mwana ya ndumba oza mwana polygame oyo kasoni te
Ah, avant la vie d'ailleurs, le salut est individuel. Sans Zéline Paul, la bonne de la Paul, la bien aimé, pour là. Parce que là, on bon était mon aïeux. Personne ne priera mieux que toi-même pour ton sujet. Aux amants, il y a magicien, il y a moïbi, il y a nganga, il y a ndoki. Toi, pays au mot côté aux oui que oui. Au pesaka mwana mwasa tuzemi. Toi, pays elenge serre. Webi ke ozala kana jeune garçon moko boye apesa comme okumba mais yumo ki na ko bimisa zeme volonté. My God. Bien aimé, ba point o eza makambo renya mingi. My God. Atali poza mwana pasteur, oza mwana serviteur et osala soni ba ofinga biso. Mais ondimi otangisa makila innocent. Bien aimé, toboko na Nzambe eza mokuste pona ko bikisa ni matoi na ye. C'est pour cela tu es bisa Nzambe. Alimbisa biso, va crime na biso, na be na biso, dans le nom puissant de Jésus-Christ, tobondeli, na kombo na Yesu Messia. Yahweh na kombo na Yesu papa na kembo. Yahweh na zongi pa na yo Seigneur. Papa na ekolobela papa na pokwa lelo Seigneur. Yesu na moni ba fai ba erreur na Yesu. Papa na mitanisu na se Yesu na ngai. Puissant de Jacob, bien que nous te donnons des milliards d'adorations, ça ne suffit pas, car tu es l'infiniment Seigneur. Gloire à toi. Oh, sais-tu mon c'est bonheur que tu as mis dans mon cœur. Oh, voilà pourquoi je t'adore. Oh, oui, Jésus est mon sauveur. Oh, pour Jésus, c'est bonheur. Et tu as mis dans mon cœur. Voilà pourquoi je t'adore. Oh, oui, Jésus est mon sauveur.
vois Dieu, papa. Nous commençons, papa, je vois Dieu. Papa, papa, nous sommes, je vois Dieu. Nous commençons tout ça. Je vois Dieu, papa, je vois Dieu. Papa, je suis dans quel école la chambre. Je vois le connaître, papa. Nous n'avons pas tout ça. Nous n'avons pas tout ça, papa. Nous n'avons pas tout ça, papa. Je vois Dieu, papa, vous dites, vous êtes une papa. Je vois Dieu, vous êtes une nation. Papa, je vois Dieu, papa. Je vois Dieu, papa. Papa, même si vous n'avez pas de papa, tu n'as pas de solution. Je vais pas faire ça, papa. Je vais pas faire ça, papa. Je vais pas solution. Je vais pas faire ça, papa. Je vais pas faire ça. Je vais pas faire ça, papa. Je vais pas faire ça, papa. Je vais
Betulanga Zambe, Betulanga Papa, Betulanga Zakusala, Betulanga Zakusala, Betulanga Nasi Papa, Azara Sama Sonai, Apakala Plus Nasana, Nasana Chamona General, Nasana General Papa, Nasana General Papa, Nasana General Papa, Dubaje Papa, Dubaje Papa, Nasana General, Kanai Papa, Nai Papa Kaduna Papa, Dubaje Papa, Papa Yoke Papa, Dubaje Mana Yoke Kaliblo, Papa Mana Yoke Corona, Dubaje Papa, Bodi Papa, Dubaje Papa, Bodi Papa, Papa, Oh, oh, Mama, okay. Nikuta Papa Manjina Papa, Nikuta Manjina Kai, Papa Nikuta Manjina Kai, Papa Nikuta Manjina Kai, Yoshua Nikuta Manjina Kai, Papa Nikuta Manjina Kai, Papa kotala na bongo na kombo kalao. Papa bongo na kombo ni. Papa na shamushe na nina papa bongo na papa jo kome pana yo. Papa na nina shamushe papa yo papa yo kame na papa yo yo. Papa na nina kame na jela na yo. Papa na nina bala na ya yo. Papa na nina papa yo to kutala na yo zabe. Yo to papa yo kome pesa mote mako. Kama ni kama yo kome. Kutali kwa yo zabe. Papa yo sana papa yo kotala yo zabe. Papa yo sana Papa ni bala na yo ya yo. Papa ni bala na yo ya yo. Papa ni bala na yo ya yo. Papa na yo ingia yo. Papa yo ingia yo. Na yo papa yo na kana yo papa na kaya bala. Na yo na kije papa na yo. Na yo bala na papa. Na yo papa na yo papa yo. Na yo papa. Kuna yo papa. Papa yo na yo kunta. Kuna yo masala yo. Na kuna yo na mzela. Ya wewe ni kama unashauri. Papa na mata papa na yo. Papa na mata papa na yo. Papa na bole na yo. Papa na mata na yo. Papa na bole na yo. Papa na la na yo papa. Ese kuti mate. Na ke kunje mate. Ase ni kuti mate. Papa na la na yo kuti mate. Papa na yo na sini na kuti mate. Awe na ngwa na ase ni zamalula. Ase ni papa yo mate. Na ke ni papa na kuti na yo. Papa yo ni papa. Yo ndio ni mate na yo kwa kanga ko jo mate papa. Yo ndio ka jo mate papa. Papa na yo kwa kanga ko. Yo na kuna kama kwa na yo. Yo zamalula papa. Yo na yo zamalula papa. Na bele papa mo sauti. Yo na bele mo sauti. Yo shama yo ni papa. Yo ni kata ro na. Papa yo zamalula papa. Papa yo zamalula ko na so papa yo ni papa. Papa yo ni sama sama. Yo ni papa. Yo ko papa ni na kata mo na. Papa ba kamo na sana papa papa. Yo na sana papa papa ni na bo na. Papa na mo shema papa. Papa mo na papa. Yo ka tu kwa to sita. Yo ko dia papa na sina pe pe bo izalo. Papa ko na ba ko ni sama sama na mo ko. Watu ba ko ni na te papa. Ke na uki na pesa ko. Donza no ko ni na. Papa yo ba ti na sa le on chami. Papa ka ti do le ni na ko sa le on chami na chami sama tu. Do le ni na ko sa le on chami na chami na papa se. So ba yo ko ko la papa. O ba yo papa yo ba ti. Papa ma bonde na mo ko na tu. E na de ma ke ni bo ko na jambe. E ko la papa ba to ba da. Papa to ko ta na mo ji ba ko ya. Papa yo ko na na ko na ba di bo ni. Papa yo ni ta to. Papa to ko ni na papa. Yo ko ko na ba ni ni so na. Papa ko na ba ni ni so ni. Jamba la papa. Jamba le ni na sa. Ni na ba ni la papa. Yo ko ni ko na sa. Yo shama sa. Yo shama sa. Sana papa na jamu sama tu. Jamu sama tu papa. Papa na jamu sama tu. Jamu sama tu na sana na sama tu na pali tu na kaca tu. Jamu na lugo lugo na papa na papa ni tu. Omele papa ni na papa. Nanti na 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 tu tu. Juga dia papa na lugo papa na dia masuk. Papa na dini papa na dia masuk. Papa ni sana na dia masuk. Papa ni lugo mobile papa. Aja papa tu tu sai. Papa kira phone ayo sama lugo. Papa ni na ko na nano ni na te ni. Yo pa je papa ni yango papa. Ni yango lo me mobile papa. Ni yango yo shama sa. Ni yango baba. Ni yango zama dola. Ni yango papa ko pe sanga zabe. Papa na singo bo ni.
Tukoye papa, tukoye misinga papa, tukomatanga papa, tukomatanga kutana na papa lulunjeri. Amalele papa na sisi, papa yobaje papa. Oh shamash, oh shamash, oh baba yangu oh shamash. Angama ojang baba, tukoye papa na ilete, tukoye baba, asara yang papa, bela maulunya bukan. Atbang panamasyapang, supaya kami menangga masyam, kami menangga masyam bapa aku, supaya kami menangga masyam, supaya bapa, kita rasa sini kita akan bukan sini, sini kita yang kita, oh sama, bayang minasnya bapa, asal bapa bapa ni, kita udah kaya sini, aku kita bapa sini, aku kita bapa nama sini bapa, bapa nak aku sebanyak tu di sini ayo, bapa nak aku bisa bapa. Papa yo baje na ko so papa sema papa yo baje baje fena na ko so papa eza ko lo mala papa na ko sa papa na mama mo so da oh le papa le sana la papa ni na go ko na papa o sa malo la yo lo ba papa na papa o lo ba ko so ni sana papa papa yo baje ni sana papa ni na la ko na ngoma Ibaje papa yo sana na papa yo baje papa yo ni sana na malona papa yo ni sana papa ndio bana singe boli papa na jila bana papa yo papa yo ni sana papa papa yo ni sana papa ibaje papa papa kana beza papa na ile kwa na David papa après avoir cause moi si le voici après avoir koboma mo shamasha abajo baje menasema bulo yawe la bikalo mabulo baba nalo mabulo papa obaje papa ni chamulana obaje mene bado ni sibana ni namba obaje shukana munjapo obaje baje papa masante mabulo baba ni kama obaje papa obaje shukana munjapo obaje papa sala ufalme wa bafalme obaje unini ufalme wa bafalme obaje unini baba obaje unini papa hata kizazi changu kizazi changu kizazi changu kizazi changu papa unime kizazi changu papa unime kizazi changu papa unime kizazi changu papa unime papa ndio papa unime familia yangu papa unime familia yangu papa kizazi changu papa unime buruma hivi naomba leo papa unime kuangalia leo ndio papa papa kala ngai Seigneur Jésus-Christ, relâche ma passion. Kami yang untuk mengandung masuk ini, kita kata masuk kami mobil. Kita yang untuk dia masuk ke dalam pada, saya pada untuk membuka jalan masuk. Ini hari itu kita dapat masuk. Jangan apa-apa saya untuk masuk apa, untuk itu mana kita kali masuk naik. Papa coba dia pas papa ai lo mesmo vai papa yo zapi gabe wana mobile usawapi wana mobile usawapi wana mobile usawapi wana mobile usawapi usawapi wana mobile usawapi wana mobile papa tu papa di personal papa mana mobile papa yo ni papa da família do seu papa ni papa da wana yo papa na família nga bubaje wana mobile to to yo wana mobile papa wana oli papa atumuna do papa bubaje papa yo ko tambora ke bubaje to kaya se no te mana yo senzabi papa yo sana yo wasi papa mana mobile to to kaya yo papa papa na yo tamalun ayer kala papa papa na yo to adola to papa papa na ba no ko bubaje baba anda sikini tutuni papa apa mapanse na buba mapansa ngulu meshara bubaje mapansa bubaje ni kuna sana visa na kama bubaje visa bubaje sana bubaje yoba yo sana papa apopa ne papa na ni papa no ni papa
Samina na papa. Papa ko jaba sama sumu. Papa jo baje papa. Papa jo baje papa. Papa sumu papa. Jo baje papa jo baje. Ata jo baje papa. Batu bitu bakala papa. Bitu bitu ko ko papa. Na kata pa ilo ko papa. Ko di papa ko bitu bitu ke makole. Jo baje ko bitu ke. Jabe ko ko papa. Ko bota bitu jo wa. Ko bota bitu ko tango. Ko bota bitu ko tango jabe. Ko bota na kata ba sumu. Jabe ko ko sema papa. Bolu ni sema papa. Bolu ni sema papa. Eza kanza mama wa. Eza kanza mama wa. Papa ni ko sema na sema papa. O pesa bitu papa. Ra ko sema bolu ni papa. Ra ko mora usame. Papa na sema bolu ni. Papa na foka lele. O uza malera. Bote na bitolo sema ni. Papa na bele la papa. Na na mabele ko ni papa. Na sema matoni ni jabe. Na fuka matoni ni papa. Yo va yo kona na sema bolu ni sabo ko ma pana matoni yo. Yo ni sana za malera. Papa ko na ni papa yo ba ni. Papa yo ba ni na salero. Papa ka we ni sama papa. Yo papa. Yo va yo na ni ka o kona na. Na bi ko ko ni ga jo ba ji. Na bi ko na ta mi sa na lo papa. Papa ka le lo ko ni jabe. Papa se ko sera papa. La papa le lo papa. Papa. Na ta na bo solo. Na ta na bo solo jabe. Papa ni sama na. Papa yo ba ni sama na. Ni sama jabe. Ni sama na papa. Papa sa lo bi papa. Na sa na papa ni sama na. O lo sama sa. Papa yo lo na. Papa yo mo yo na yo. Papa ka ma ni papa na sa ni sa na. Papa bo ko na ba u ka. Papa yo ba je papa. Yo ba je papa le je ni si la se ya papa yo ba je ka ni ko se. Yo ba je papa yo ba je. Papa yo ba je je si. Devant toi, où t'as des mots pas seulement je vais dire papa, je vais dire que je vais pas seulement, et puis les pardons, je vais dire papa, je vais dire que tu cher, je vais dire que tu cher papa, et pardon, je vais dire papa, je vais dire papa, mais pas papa, mais c'est la politique, je vais dire les choses qui là, le chamachin, notre couloir mon masque, notre couloir mon masque là-bas, notre couloir mon là-bas, une fois dans la machine, je vais dire François là-bas, notre autre présence, il a sorti la vache, je vais dire quoi maman, notre chita mon camarade, notre chita mon maman, Imagine la chuta, imagine la chuta, imagine la chuta mandabali, imagine la chuta mandabali, abana chuta baba, asya baba yuvaje dumako, imakonda na mashama, yuvaje dumako na mashama, yuvaje kama ninasema bulima, sistema baba yuvaje, sistema yuvaje abana sema yuvaje, kama ninasema bulima bulima, yuvaje yuvaje, yuvaje bulima baba, bulima kwa yuvaje, bulima yuvaje, bulima samasa, bulima mfano mfano, bulima na Papa je vais me mettre là. Papa ne dit pas ici ma jambe. Papa je peux papa ne sait pas où papa. Il faut la voir nous toi papa tout le temps le bon connaît. Et ça la pas tout mon papa. Et ça la carte à mon sou. Dans ce lieu là que vous me dites papa. Pour toi que vous me passez papa. Dans le nom de papa. Le nom de ça la dit ma bango. Papa le nom de ça ma na. Le sama le nom de ça ma na papa na dit ma bango. Papa na dit ma na papa. Na dit na mo kona mo papa. Awa to sana na le Japon na le jambe. Bona papa papa. Bona sango mala Papa sana bato mosiki, amalola papa, ajoli papa, jolo bokona bazo morango. Yoli mana yo sana, yoli mana yo papa, likole abango zamu, yoli sabango, yoli sabato onye papa, yoli basana kata masunu, papa bazo kala bamski bazo ko sana bamski bazo konsa. Yoli bayo ko bango do kote, ayi ko papa ko mana yo konsa. Papa na limo na likole abango, yoli papa na bonde fona ngana ndi pejo bazo papa, basana asiant pejo bazo papa. Je vais aller tout seul, on va être à ma tour aussi. Je vais aller à la carte à ma tour. Après, je vais aller tout le monde sur la bande de moi, c'est jamais. Je vais aller à la bande de moi, je vais aller papa. Nous allons faire ça, maman. Nous allons faire ça, maman. On va faire ça, on va faire ça. On va faire ça, on va aller faire ça. On va aller faire ça, c'est ma tour aussi. Je vais aller papa. Si tu m'as donné papa, nous allons faire tout la bande. Je vais aller ma tour, maman. Nous allons faire ça, papa. Nous allons faire ça, nous allons faire ça. Nous allons faire ça, nous allons faire ça. Nous allons faire ça, nous allons faire ça. Nous allons faire ça. Niko na oma bulima yako, nivaje papa nije kodi yako, baba shiko papa, jana mashamu, nivaje papa, ende si baba, nivaje papa, ende si papa, papa nivaje papa, kena papa papa, nije yako baba, nivaje papa, papa nije yako papa, papa nije yako papa, papa na oma bulima yako, nivaje baba, nivaje baba, nivaje na oma bulima yako, oma bulima yako na avance vele. Ada custom lima kabayon, ada custom lima kabayon. Ibadah mina umabulma ko, umabulma ko ile amay sabo, umabulma ko ile amay sabo. Aldo bajo papa, ibadah mina umabulma ko, ibadah na sambo ko papa,
voyez papa, je voyais papa, je voyais papa, et il dit papa, papa n'a le sang de papa, je voyais papa, papa, je voyais la prière de tu voyais, papa, il dit papa, je voyais papa, papa, on m'a papa, je voyais papa dans le sang de papa, au lit papa, je voyais la lumière qui m'a battu, je voyais papa qui m'a battu papa, papa dans la casa de ça, je voyais, papa dans la casa de ça, je voyais, papa yokanga ipe tozokende kaka tozolanda kaka nzela wa losambo tozokende pe vers la fin bien aimé lelo nzambe alobelaki biso sur le combat d'un homme yo tozalaki na kati ya mokolo alobi
tokaki nini oyo abengaki le combat des noms toposa na kati ya groupe ya WhatsApp oyo toza nango na kati ya groupe oyo nzambe alobaki sur le combat des noms tolobaki bitumba moto ebanda wapi toexplikaki na naissance ya motu nini oyo esepasaka yeleme na epoke oyo sikoyo na ntango oyo tokota sikoyo na aspect ya priere mosusu totambola ba aspect mibale oyo tomoni ete elobeli biso le remercie kopesa merci et puis se repentir mais bien aimé sikoyo na ntango oyo nayebi te komba nini ozoleka nango etant que homme komba nini ozoleka nango bien aimé si tu es lié si tu es condamné si tu es lié soki na eloko nini ezokanga bien aimé nga nayebi kombo nango te bien aimé napesi yo kaka tempe ndeko yo afongola monoko obanda kokondane obanda kose déconnecté na eloko nyonso combattre vie na yo tolobaki ete ennemi ya liboso oyo azokombattre vie na yo eza nzoto na yo parce que badésir ya nzoto baposa ya nzoto bien aimé ememisa satana ngambu parfois okontrôle badésir na yo ozobenga ngo non c'est le diable bien aimé badésir ya nzoto soki ebi kokontrôle yango te bien aimé okosimba kisi okosente bana batu okoyiba ndeko okobima liboso ke nzambe abengi yo tokoki kobima bien aimé napesi yo susu temps bien aimé oyo eza 12e jour toza toujours na kati étape ya délivrance toyebelaki l'ordre mais dans la délivrance il faut moto amona afongwama soki na point omonique obondela otambola bien aimé nayebi te napekisi yo toza libre oza free bien aimé nini oyo ezokondane vi na yo nini oyo ezolie yo par rapport au combat d'un homme bien aimé yo lingi nini nzambe apesa o kimia nini oyo nzambe alibero na pokwa lelo na ntongo lelo bisika ezwami yo tobondeli na nkombo na yesu bondela bisika ezwami yo Yahweh na kombo na Yesu Messia pa na kembo Seigneur. Papa na ye pa na yo Seigneur.
Yosala yango